Nous sommes Scandale TV. Les abonnés de Moussé Nabino la commu ya Frida Ngondo, la Spartakiste de la presse congolaise. Dès qu'on a eu Sarabino Frida Ngondo, aïe la Rabino Masolo te que nous atteint un film à Nigeria yo bete la binoté. Donc Frida Ngondo pena ba composer un numéro na ye. Frida Ngondo, mais quand on exposé cannabiso na bateau balandaka yo ba me copier sa biso ba conseil. Sans oublier place Navandi Mwana Mboka. Maman Karine Tanke, na Jérôme Brice, na Mwana Mboka, espace kitoko. Bino batuza libanda Mboka, tant que vous bête moi tourne à Kinshasa, ba ko découvrir place kitoko. Accueil ça va, propre. Bino mo bomu na ka place naza. En tout cas, so ba tambo sa caméra bo se pe na makasi. D'abord c'est une na pesi mbote na ngai et pas ya 520 pixels. Caméraman central. Babiyende mta simbi kota caméra quoi. Donc tu bon na photo makito ko pelengi, c'est grâce à Edwige Vika 520 pixels. Na bosenité na pesi sumbote na ngapa aimer kasaka machine, mtatika machine à défaut. Non non contredire, abenganga. Non ebisai. De quoi aimer kasaka capable. La pesi mbote na nga na baye nyoso balinganga. Ba obaza surtout libanda mboka tina kati ya Congo démocratique. Bande konanga kande na Sarabino. Eza na tonton moko aza libanda ya mboka. Akomela kinga. Freda naza na problème bezo tungisanga. Na problème ezo lekelanga. Est-ce que moi ezali osunganga na ba conseil? Ngabi ngai moko boye conseil na ko pesa ole monsieur ekotate. Mais ceux qui 2, 3, 4 personnes va payer sur conseil au copona moko et kokota yo. Est-ce que moi ezali na beta les oh beta ça l'a bien. Azaki na moi sinaye, bando vivre na bango bien à Kinshasa. Non ba balanité. Bando vivre. Si bayo beta de véloterie. Tant ma beti de véloterie, quand des alaka beti en famille, a beti ye na moi si na bana ne mi balé. Ba beti de véloterie. Moi si mobali ayo kende pardon. Ayo kende bita nga lokola naza mobali ngana banda non ko kende. Bino bolanda nga sima. OK. Mobali pange ya kenda ke États-Unis. OK. Afandi kuna ebeti mwa bane ayo bengisa mwasi na bana bakei. Donc bakei bongo bolingo pe ezala na ka normal. Bafanda na bango ka normal. Ceci batina la perle rare. Afanda na bango normal. Donc kitoko, famille heureuse. Et yo comme na maman moko boye. Tellement moi ça sembla mingi. Moi ça comment ka komona makambo. Yeka ke église. Kopeksa mobali na ba camarade, kopeksa mobali na ba famille. Ti yo koma na temps moko mobali ay ko bela. Tanga beli akene na docteur Bozo Simbate. Azonga bo ezo Simbate. Siko no sala ndenge nini? Malade ezo silate ndeni aketi pa ba prophète ba oui c'est que no mon malade sobela eza malade molimo eza malade mo ya bien té il faut que nous luka pena ba prière ya makasi ce que luki ba prière ya makasi té on risque okufa mon bal pepe si vertige non ça la ndenge nini na ko luka wapi na ko kende wapi tsambi na ngai sikoyo moi si akomisko ko se lamenter yongo mobala ndeni na vivana mobali asimba ngate atusha ngate suko boye penza na okene wa ata na forcer ye nzoto na ye ya kimomona mobali etele marate na ebite pona ni etele marate pona ni mobala komo ebisa yo za mwasi nanga. Est-ce que moi êtes yo sunga ngai na bakisi oluki pena ke ndopo mobali na ngazala bien ba do sepesanga oluki pe mo bakisi mo ko sunga
Moi ça bi nana temps wana te. Nana temps wana te. Tant wana ko bongisa ngo lobby mutu mususu osepela nango. Donc vraiment vanda ka bongo doza wana. Ce qui yo moko lukite ngana na temps tambola pona yote na lukelo solution. Et choquant mobali. Naza mutu nazoka baposa. Sone ngina mata ilemba. Na osala nini. Mais kaka yo moko lisusu okomo finganga, okomo sekanga. D'ailleurs tout camarade no mo azala bozala na kamano mo na sepela ni makasi. Nako bima na ngapena ye kutako sepesanga. Nyoso nezo choquer mobali. Bavanda kakanda kumoko koma na temps moko nakoma mona ba femme de nuit bazoya kokanga na kingo bazoya kopekisa ngai tolingi na mobali na biso te yo étant que omonaka pe osambela makasi nzamba yokelaka okosambela te bato wana balimo bakende ayebise papa ngai naza na temps wana te nakokoka na ngai te siko yo okangelanga makolo 2 ans okangelinga makolo 2 ans na mosuka wapi chaque jour na bondelaka yo celui qui moi une semaine na bondelo moi une semaine na bondelo kwa nini ba mari de nuit ba femme de nuit plutôt ba femme de nuit ba nani ba komo yo ko déranger yo donc bangi obo asuko opesanga sunzoto te malgré tout ça kolemba tant nazo songo sepeli saratanga ba mari de nuit ba yate ba femme de nuit ba yate ndengeni na tango yo zo pimelanga menga na zana posa na mo masabi okomo déranger nga des ans wana afanda ka boye ndekanza masala makamla yepe mobali azala na esprit pena ya kolinga te owalinga azala nango te ye lokola bala abakeno nyonso ya ye kosuka na mwasi na ye ya ndako bala sambela makasi mwasi basambela makasi mwasi akomotinda elinga na yo ti ozani po linga na yo mobala boyaka abondelaka mwasi ti talaka eloko moko boye na télévision asepelaka alobi nde nini journaliste oyo azosala émission bien boye nde tomonaka bato bazofinga banini me ye ndenge nini aosala émission na ye calme mpe na mboka oyo nalingaka na découvrir bandeko na ngai ou avanda boye abenga mpe mwana mwasi wana bakoma osola na bango normal bolingo nini eloko te basolola na bango kaka normal baosolola mais sikoyo mwasi ntango aye kodécouvrir mobali na ye akoma osola na fille moko boye na Kinshasa mwasi nesko akoma osala zuwa akomi kolandela ye mobala olala oyiba telefone atali ba message ntango atala message bongo makambo nyonso basolai na fille wana omwa ye mwa avanzi aobwakela yango akobwakela nayokaki ti namona ye boye ntango nalalaki nzambe arevele nga boye mobala soki okomolekela azoyeba ndenge nini nga naosola na moto mikolo na sikolo wa mobali na ye akomi kosola mingi na tantine wana azalaka na Kinshasa moto sante ezongi akomi bien akomolata mpe bien akomolata mpe bien mwasi atelemaka mikolo baotyo à l'aise tano bimi propre puis moto ozalaki salite ndotala mpe botelemi bamoni mobali nzoka mwasi bakota se yo mpe na fille yango ozosoliso estce ayebi ndenge bomoto meza mama fille nini fille moko solana na ye abi fille tosolana na ye mais fille na tosolane ka pamba
fene kosolani kapa baza camarade nanga ntango osololi soki oyibaka telefone nanga soki oyibaka telefone na ngai otalaka yo mona maloba ya bolingo wana bobandaka boye mobala bwakisi baovive mobala bondeli te tozala boye ote doko mina mwasi na Kinshasa mwasi nanga te nasepelaka na émission mwasi nanga te baémission basala badirect kwake na mwa mboka mo boye aprofita sene direct mobala alandaka direct na ya page ya Facebook alanda direct mo boye wana yebisi te mwasi na ngai te mama tovanda tobongisa tozala na bana biso bino moko bikande mibali babondela na bafaso nyonso ti suka mwasi adeside kaka baboyana sho eza te mobali ayokaki mwasi abiloko mwasi nanga aosilika nde na osola na fiyo aza na Kinshasa omena kata relation mpe mobali abenga fiyo wana aza na Kinshasa ayebisi nde eza boye kosolanga na oyo ezomemelanga problème mingi na osepela mingi tosola ya su te fiyo wana aza na Kinshasa loko ayebike no eza na mama normal oyo ningui te andimi yo ke problème eza te loko le créé le problème na foyer na yo vome tosola ya su te eleki nango mpe normal ti batan nyonso mobali afandaka abondela neka mwasi aboya si mobali avandi vome kuna sola nga na motu moko boye na nanga nelo conseil te tosola na ye mpona santi ke no nasola na motu epesanga mwa esprit kimia zongesi kobenga fiyo na ya Kinshasa kobenga basola na bango mpe bien mwasi yo découvrir lisusu yo oyoka te eza sikona biso vérité ngam nasambela mpo nini etelemaka te ezalaka ya kolala mpo tosele ndenge nini ozwa mwasi te yo kasi mwasi ozwi wana aosala oni aopesa oni epa okima okaka eshoke abengi fiya na basolani na Kinshasa ngana na baproblème problème nini aboyoloba mwasi nekuna menace neke te foto divorce funga nazonga kaka Kinshasa nga nazonga kaka Kinshasa mobala binono zonga kasi zongi mpe ayosamaka mne na Kinshasa mobali abengaki kaka abondelaki kaka mwa kuna te ok mobali awabengaki lisusu te mobali akobengaka fiye na Kinshasa ti suka yo lobani ka vérité camarade pardon vraiment est-ce que okoki koyede ngai te yebise non omengo eza nini na ide yo tala eza nango likambo ya soni me tala nanga mo mpe so nalali naloti namona makambo ebele soki likambo boye namona makambo ebele mwana sikoyo mobali azoyebisa fiyo oyo basolani na kina bomama bongo mpenza solution ezwami te abimama na poto awa natamboli partout bayebisinga ke no makambo ezosala nga euti na nsima ya mwasi mama mpe a chaque fois bamonaka motu na kati ya ndako ya solo wana bon mwa mwasi ya Kinshasa alobi bon nga nayebi motu moko asungaka bato asasa bakisa bokoko eske moye ezali nake kosola na moto ngo na ka na yo soki esengi kena eza mama molili aotraite mpe na ndenge ya molili soki na ndenge bonormal aotraite yango mpe tema mobali azalaki na posa mpe na basunga ye makasi alobi ok yokende fiya na Kinshasa akei ntango akei basololi na motongo asolola explike abi bon ye lokolo ozo explike bien te abengi sikoyo tonton wana aza na poto fiyango abengi ye basololi na papa oyo abandaki kosunga ye wana asololi te nayokaka boye namonaka boye nasantaka boye so nalali
zaza liboso moi sina ngai eloko ekesa la réaction te mais sona lali moko na lamuki pantalon ebele aya solo ok asengi pe photo ya tonton aza na poto asengi na identité na ye fioko atikeli ye atindaki na whatsapp atikeli ye mbala moko atikeli papa na bana osola na ye atindeli yango na ndenge ya whatsapp fi bazongi eyo senke tonton wana atinda mbongo atindi mbongo akei azoli ye mpe bakisi makambo nyonso jour kaka basalisi ye oka le premier jour bakenda kotika mbongo na butu nango asentir bato baye kobeta ye na ndako makelele pena na kati ya ndako aosentir bimia bato sambela esili ayobenga apana anda kosunga ye basenga na ye bazwa na ye banimero azobenga ye basololi adi zala calme moni kozala na bitumba ya solo yo zela nazosala nano bapriere na foto nao na identité na yo kisi ya bokoko deja natindaki mbongo na mayombe ezoya basololi apesi mpe kimia na asambelele peka na benga telefone mpe alali na kimia eyoleka mikolo bake otika biloko na agence ya monene obino boyebi na moko oyo mpe partout esalaka 4 jours mais biloko ya tonton wana mpo ekende akisika ya mokoko mpe bafute nango badroit nyonso ekenda te ekoma na aéroport bakangango mpo ekoma kaka te allo ezokoma te nini allo tantina wabisana ozozala kimia tokotelango na bapriere tantina na badokota bapriere abengi papa wana bapriere pu eyosala 1 mois eyokokoma ntango ekomi tonton ngo telango boye nzoto elembi mbala moko mposo osaelango esili directement ntango ekomi papa na sentir ayebisi ye bakisi ekomi nde eza boye ifo salela ngo namoni mwana mwasi mwana kati ya ndako na yo azofrene yo omela ngo te mpo bazala kaka na to ya kosalelaka nzoto na yo nde oza na étoile makasi oza mutu ya mbongo makasi balingi kaka bafaire souffrir yo ti basuka na koboma yo mpo na nini siko tantina na yakini alandela kaka est-ce omeli kisi oyo na omelanga ngo te naomona ngo sisi mela yango oyo nazobanga ntongo azanganga te tantina bi azanganga te baza bato basambelaka na bakimbangiste baza banganga te ye nzambe apesa ye do ya komona makambo ya kobuka kisi matiti abuki matiti abuki misisa abuki nzete asangisi epesi kisi omeli ok kasi nda banzosa yo premier soin ntango asalaka ngo ayoka vertige alali na butala mbongo pantalon ebebi lisusu lobi nango ti ntango andi kosalela so bakisi mosuku na ndenge bien mpenza asali na priere mbala moko akomolala pongi mpe wanda olala pongi bien te mbala moko alali pongi ayo benga wandosenga bamerci wana merci vraiment merci na oyo nyonso osali boye kande ezala bamerci ayolala po 3 jours atake ayebengi sofia na Kinshasa tala atake boye babi bon tokotambola mpe place mosusu na église oyo moya kotanga kombo eza te église oyo mpe bamonaka kaka akei kuna lisusu bayebisi mombala naza na batake me batake yango ekomi na suka batake wana ekomi na suka bakontinue kaka bakisi oyo azomela oyo azosalela ekosunga ye fia na bengi lisusu tala boye c'est bon sikoyo bandeko na nga bino bato bozolanda émission oyo mwana mobali alingaka mwasi ne makasi à chaque fois bengaka fille wana ya Kinshasa alelaka kaka mwasi na ye wana à chaque fois
à chaque fois sur la bengi kaka faut raisonner moi si na ata yo moko hein eloko nini babongisa raté akenda ka boye ko bokola bana noso nazo kokate bandeko na ngai bandeko na ngai ye pa le baki lokola mwasi na ya boye asa pe na posta suko ya mwasi asala nini pe bien ba l'école mususu te bala moka pays mususu te il faut bala kaka congolaise pour so ba bala école mususu to abala bata pays mususu bana na ye ba olinga bango te na wazo senga conseil pe oyo azana ndeko ne moko aza bien na Kinshasa ameka osola na ye soki bo ezali acha bango contact donc bino batu bolanda nga ndeko na biso azana posa lisumbi na bino Sabenze ngolom noir ndeko na biso azana posa lisumbi na bino Mama Cécé dans le mono linette ton na lo ba kombo Mama Cécé mama sociale motema ya papito matala tome 2 Mama Cécé ndeko mobali asapika na poto place bino boza ana posa lisumbi opesa e conseil abalana na tantine wana wa ndo sa ba démarche pona ye ou soit azongela mwasi na ye ou soit aluka mwasi mususu kaka mena Congo pe na Kinshasa. Donc participation na bino et que ça la biso bien et que ça la épée bien pour azong sa makanisi pour tilelo alinga pe ka mwasi na ye mama bana na tilelo alinga kai ya mwasi ngi conseil pour suna et ça la bien en tout cas na bosanité Jérôme Brice na mwana Afrika ba gros bisu place ozali espace kitoko bozomona boya pour découvrir amour moi en Afrique maman Karine Tanké donc ce boye awa service qui tout au Canada c'est de la rappeler service qui tout donc vous a de cité vous c'est la bon là vous c'est que tout le monde vous a kana miki quoi tout comme le sous émission na biso na linga bino mingi pour continuer pour ta la Scandale TV pour liker pour partager pour s'abonner massivement et ça la bien et ça la vie se peut bien pour beaucoup de monde ba émission ndenge na ndenge ba conseil ndenge na ndenge donc pour seper la makasi on a pu tout kutani malasima na bosanité ko pesa merci mingi na caméraman nga 520 pixels Apocalypse balobi utaka defu na mondo makitoko donc c'est grâce na machine aimé kasaka mutatika machine na défaut donc gros bisous place Rosa. Bye bye. À la prochaine.